Charlie Prince aye kokundola makambu oyo azo maîtriser te parce que nga na yebi mambo télé fali apota na leki ya mwasi na ye na nake ça bona vérité moi na bana ngola na so vérité yo luka mamusi to so la pena pembe to sam to wazate voilà fali oyo kumisaka apota na leki ya nana makope azaka na ngola bakota mwana na so tale mo bima makosis est-ce que ndenge moko pe Charlie Prince moi na yo atanga na ICSM ya jeune fille na balongola na ndako pona nini alingaka viole moi na ete soko ye na yesko bien nana yebi te moi si ya fallait avec Chel ko sabiso bagolo non moni gote ça ya loba ke o construit carrière nous na mensonge mon frère tika kokosa c'est péché nzamba lingaka lukuta te faut le vérité mon gars na yawa na le baka la vérité rien que la vérité voilà vous comprenez donc ne refali to lingaka yo malgré au sala association na ba Rwandais parce que la vidéo na ba photo bima au dans bimé na njona konda na président wana Kagame vous comprenez la photo ezali donc ba ennemi ya Congo yo ne ba camarade non automatiquement pour la ennemi ya Congo yongo au ba pouvoir rumba congolaise actualité comme ko bomba nzoto po kota na te wana seka wana za kosila obi kosila so moni mukasili au moins mnake mukando lu kapena makambo beza na ba journaliste so mo journaliste par exemple na otalo souté donc ça veut dire on lu kapabilo ko comprendre quand même nani wa tu nikia alidor ba di presque na faire appeler ce vertige Charlie Prince ngana yebi moteki na boutique ba sardine ba bombo ba biscuit donc kolongwa boutique Malamon RTVSM na miracle ni Charlie Prince akufe la rabana te na bité so boyoka olobi Charlie Prince akufe la kapana wana ya cop ya bango kuna makasi akufe la bana Charlie Prince le na lo ba vérité na lobi da 2 troisièmement Charlie Prince akota libale pa camarade ya mama bango o ba vana nenda kumoko te wana pembe na so na yo te babeta bale na Macron etali biso te basala mafuta mbila etali biso te bazo ba disque d'or ba platine na diamant soki na bazo ta ba jouer ba soira ba ballon d'or bazo d'or soki nini bozwa libandi ya Charlie Prince na ye non pona ya ngona de lelo concert a dit c'est bimisi ba disque d'or et bimisi na mbobele donc concert a so mu ko le faire go la za vrai disque d'or c'est que là obimisa ni diamant c'est fa bimisa diamant na platine. Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci na abonné na biso sur Congo Source Télévision. Merci na bino, merci na confiance au bon message na kopesa ça l'homme c'est dans un corps c'est moto mo bo peut abi lisumuté. Maboko pembe, likambo na moto te. Merci na bino, merci na DJ Jires depuis les États-Unis, merci na Balobi Adida Lumumba mon frère propre que j'aime beaucoup. Il y a eu Angoana sans oublier Hervé Bossita peine 20 cm mobali papa na Erli Bossita. Merci Nabino, merci na Jansi Tumba derrière la caméra. Merci à Bato Touba Lingaka l'homme saint. To continuer pour aimer, pour partager, pour liker et que ça la biso bien makasi bénéfice de sera yangoana. Be aimer, pour partager, pour liker yangon déjà bilay na biso ya mokolo na mokolo. Merci Nabino, merci na Yemoko balobi pire petit na ya sani vungu ya basani vungule sans oublier Fabrice Lombolo, mon frère propre que j'aime beaucoup. Mami Moukanya mona poto ya tongo mbote na bino nyonso tout. Mais le là besoin de solo là pour actualité za moi vaste. Actualité les deux à moi vaste. Nana besoin bino boko tande pour découvrir l'actualité aux années. Là je salue directement balobi Mbappé de la presse. L'homme saint motomoro bolamo motomoro
peto maboko pembe l'homme saint babi diyo biso mbaye ke mabe balinga ngo suite balinga ngo te mais faut pas me sana ngo parce que za pembe ndeza vérité de vérité to marché ba monter na profiter la occasion ya repesa mbote na batu nyonso balingaka Elvis ya fumarien to tezo ningana tellement za musala voilà to ya osala ngo tellement pe batu musu balingaka bakota na route mabe biso lingaka te pour na faire gola to ya potozong sa bona na nzela ya malamu passer ça la bien wana zomona dadi ya kuza kan puissance MS 60 pourquoi pas na sam kuku le nécessaire motema ya maman aimé kuku la pese ba mote zula kozi et lorsqu'il dit mon ami aux États-Unis la pese mote na on c'est la lo wana et osala vraiment kitoko makasi margen toto ezo pesa bien te mais to yete meza musala pe pona kozong sa batu mususu bazonga na nzela wana nazomona sam kuku le nécessaire vena nga ya kati motema ya maman aimé kuku pourquoi pas na dadi ya kuza kan puissance MS 60 pourquoi pas na Zulor Kozi le capitaine de l'équipe mon ami au moins na kati suki tina suka pona bena okata suka so ki fait rigola abeti double adresse arena voilà na longo suki tina suka merci na papa Daniel Mabiala motema maman Rachel otinga na Italie ba kotala ngai en tout cas ba baza vraiment ebele to sola nanu double adresse c'est l'équipe l'actualité bandi ko botama to yeba ki on pendant c'est la rompe disque d'or certifié ba single ebimi biloka mbanga mukoni bokozonga mais to sola na vérité ngaza nga tante ya robeta maramu ya ba disque d'or ya lukuta pardon ba disque d'or ya lukuta Gauthier c'est non sisi ma remettre Elvis aza na poto bon banga non maramu Gauthier c'est ya liboso na mambosilité voilà bon ya ka lukuta bozo ya ka ko créer actualité mais actualité ça te faire déjà bon mengo moi so bota on a battu abane ndenge to bombi actualité voilà bo beta balé actualité za raté bo kende osala mafuta mbila actualité za raté actualité za et pas faire rigola ni kapoloni na moto ya mole patre mutakangi actualité parce que to lobaki ya nzambe ya ka malema mais soki ye vandi simba mama voilà donc ça veut dire que ba disque d'or ba disque platine ata diamant to yate tel bisote biso na minute oyo tozana na Genève Arena ba to mo senga pe double Genève Arena donc côté ba billet déjà qui na aussi là actualité nde ya wana bon ma comment se faire à lancer message que ya concert mo ba créer ba biloko en tout cas ba Gaulois ndeka papa na biso kofolo mna ba nzambe focus faire gola nous les Gaulois focus se faire rigola voilà donc là mabalia etali bisote babeta bale na Macron etali bisote basala mafuta mbila etali bisote bazo ba disque d'or ba platine na diamant soki na bazo ta ba jouer bazora ba ballon d'or soulier d'or soki nini bozwa etali bisote to apena posa na ngote l'homme saint ba biso na minute to tala ka faire rigola parce que asali biso bien voilà c'est biso ba Gaulois argument ya koloba voilà donc lelo mutu nyonso robeta concerne na poto face à la loi faire rigola qu'est-ce que vous besoin langa tango zoloba Elvis Yanfu Mbappé chef terre qu'est-ce que mo yelinga soki artiste comme ko forcer trop actualité comme ko luka ko bomanzo to kwa kota na te wana seka wana za kosila obi kosila so moni mutu asili au moins blenge mutu andolu kapena makambo beza na ba journaliste so mo journaliste par exemple on a talo souté donc ça veut dire on nous capable de comprendre carrément neti lukuta ma bête fali za kosila pardon fali ya kosila a rejoindre héritier ba yemelanze mo nzambe pour la musique yo profane ba disque do ba sili asili wana ya lukuta eza na disque do na album nini te poto so la so premier album formule 7 e beta wapi banani baso mango eza pe wapi e beta wapi album ngo pati okosa biso bagolo non moni Gauthier c'est aloba ke o construit carrière nous na mensonge mon frère tika kokosa c'est un péché nzamba linga lukuta te faut le ba vérité mon ngandi na yawa na lo ba ka vérité rien que la vérité voilà vous comprenez donc ndeko fali to linga kayo malgré au sala association na ba Rwandais parce que ba vidéo na ba photo bima au dans dîner na ni jona konda na président Rwanda Gagarne vous comprenez la photo ezali
donc ennemi à Congo yo ne pas camarade non non automatiquement pour la ennemi à Congo yango au bafou à rumba congolaise Ah donc la ligne Congo te voilà le faire gola à quelque jour pour récupérer rumba congolaise dans le sol européen et ça les passe. OK. Ah yango na commissaire bisala sala yango commissaire bisala sala yango pe na ba chroniqueur na ye wa meme na poto ba tonga ki ye ba audio kami te zo bima eze pas moura na leketu oh ba vana nani Alexis na mona na o ba bengana na foot si ano vile ba batamiki nani wa tout miki Alidor ba di presque na faire appeler ce vertige oh ba audio zo bima kami te na yo bati de langa ngopé il faut bati de langa presque na biso faire appeler ce vertige concert à Adidas wana président zo luka actualité mais aussi mbara donc le concert à Adidas c'est bimisi ba disque d'or et bimisi mambo belé donc concert à Adidas so mu ko faire gola au vrai disque d'or c'est que là bimisa ni diamant c'est pas bimisa diamant na platine c'est pas bimisa disque diamant na platine parce que pour te comprendre le pena que voilà pardon ça na mela mai oh bio te comment la mai papa belle émission mutu ta manze moné moro asali monta calé ameli mai et bon ko negre be de rashenga na mela mai te fali ameli mai avec na mai et bon na mela te poani ba ko to grebe ngo zika et bon so muta ye minze moné moro na bien l'homme c'est tout sur la pena pembe pardon autant en chic Lumumba dit d'après attend en chic madame la DG Gloria pe attend en chic to yebi attend université mon songa si ça va coller à une défendre des thèses donc bilo ya tang ye mo akoma ki ata ko sale saisi ye mo akoma ki ah OK au défendre donc pas défendre mais tu connais ni on sait moi na studio o ye mangote ça veut dire que ba non sale ba témoin na studio vous allez au disque d'or ba non sale ba témoin na studio OK donc on a 5 jours de madame na biso madame Martine oh botanga école mo la mérité ya na semaine on a autant c'est on a 5 jours à Saint-Georges ya autant c'est à Saint-Georges comme Sony non na ko ta maman mon antenne donc ça veut dire que madame Martine azandeni biso dans l'organisation vana na ba suka so ben sexy ye baba na batali boso so madame Martine so koti madame na biso français ya bana wal boso ya fou devant viens venir chauffer les bancs ici devant on a maquillé banjani tiens si quoi ben mon boni ça fait que notre devoir à domicile a dit que il faut démontrer en haut na tableau selon so faire ça y wana oye mag na studio na démontrer biloko na ça na studio na béton na live voilà selon bon masco fali en wana biloko yo mo studio na yo mo na kota mais pour beta live et comme problème est-ce que nous continuons à faire chanter voilà yang wana bisote est-ce que nous continuons yo so yemi nze mo moko donc katika nze mo meli mai yo bo na mai na l'homme c'est bon l'homme ça n'a dit que mais fallait quand même à star soit c'est le faut tout to yanda normalement donc la landi la ngai la ko mai voilà bon mais a dit que vous m'appelez au moins rabo c'est pas bandia on met la mai fallait en tout cas idéologie mai c'est bon la forme Hervé Tolomo des personnes aussi rappellent ça a Amélie Mai on a système à Mai mais il y a le barazal numéro 1 tout le nez tout le nez la Mai Mai la Mai voilà tout son là nous affaire oyoyo et ningi sur internet les autres découvrir secret ya koyo kanate ya papa Hervé na fali suite ça que papa Hervé a souffert trop à fali nanine fallait bien manabasi na ye maloba Charlie Prince bon premièrement libandi ya Charlie Prince na ye non pona yango non to sola non muke tellement focus faire go la mengai so côté na route ma be fona so voilà on va baudir on baudir on a betawa donc na buka baudir na côté na pont va voisin na touti bato ba kufinga ba ki makala Charlie Prince premièrement ngatinyo okoma journaliste ngaka moi comment ça Charlie Prince ngana yebi moteki na boutique ba sardine ba bombo ba biscuit oh donc olongwa boutique malamo RTVS1 na miracle nini
Nzokande azalaka mpe mutu ya double. Ah bon? Des fois de papa va beta muta double. Si pe akendaka ba côté wana à l'époque directeur ya programme pe na chaîne wana double. Oh. Charlie Prince première. Charlie Prince fan club. Obi Peggy Pegano ba comment dit là? Peggy Sasa. Peggy Ah, Sasa. Peggy Sasa, mon frère propre, je te salue. Non, hier, elle fan ya Peggy Sasa. Ok. Ceux qui Peggy Sasa, qui ont ça l'émission, il y a une boutique qui n'a pas fait ça Peggy Sasa. Bon, père, ok, on a la émission, nous fort. Attends, moi, le bang, bigablo, boutique où t'es bigablo, t'es comme un bonbon, un biscuit. Deuxième chose, Charlie Prince a coupé la rabana. T'es n'habité ce boyoka. Charlie Prince a coupé la cabana. Oh. Il y a bango kuna. Ma casse a coupé la bana. Charlie Prince. Le lait n'a pas la vérité. Dans le vidéo, 2. Troisièmement, Charlie Prince a côté les balles pas camarade ya maman à bango. Pour pas faire nenda kumoro. Te wana pembe na so na yo. Camarade ya maman na bango. Donc à côté les balles pas maman na ye. Na bandali. Côté afanda wana. Côté ko ça va plateau mais afanda wana là na plateau wana. Côté ça be mission. Donc ndako wana ezalaka nde ndako ya maman na bango. Ya camarade ya maman na maman. Donc ça veut dire que Charlie Prince, au retour la Libandia, Charlie Prince irresponsable. Ah, Charlie Prince, Libandina, irresponsable. Nous surtout quand pas le vérité. C'est toujours sur la PMB. Vous comprenez? C'est toujours sur la PMB. Donc, au quatrièmement, Charlie Prince, n'a pas l'équipe na maïle. Tout ça, des filles, tout yanganaye, tout présenter émission du début jusqu'à la fin, en français, il y a bien. Bah, orthographe, zalaté, tout ça, to CCP, mambo to lobby, to komi en opi. Na français. Na Charlie Prince. Na Charlie Prince. Charlie Prince, aye kokundo la makambu, oh ya zo maîtriser te. Parce que ngana yebi mambo belé. Fali, apota na leki ya mwasi na ye na ke tu bonne vérité. Oh, moi na ba na ngola. Na so vérité. Yo lukama mus. To so la pena pembe, nto sam te lo wazate. Voilà. Fali oyo kumisaka apota na leki ya nana makope na ngola bapota mwana na so talemo bima makosis oh so moyo obenga nana na koko mama suki nini bablo mo bongo soko ye na yesko bien nana yebite moi si ya fali à chele. Non, tu as la TV. Bien sûr, tu as la TV, mais dans ma caméra, tu fais pas bomba. Mais tu as bombani. Est-ce que tu as pour la sagesse à faire à Salarana, na émission de la politique, elle va tout n'arrêter maman si il a fallu. Abani, na yebi. Pour n'alba a yebi nana. Mais pour ni na boya à l'oba qui a yebi pour boya à détails et belé pour na wana za vie privée. Voilà. Tout ça la maman musique. C'est ça. Mais ce que nous avons Charlie Prince. Charlie Prince, moi, je suis ICSM. Il y a une jeune fille, balongo le na nakuna nini. Alliance violé moi na été, c'est tout sur la vérité. Donc, non, calme-toi. Calme-toi d'abord. C'est tout sur la PMB. Donc Charlie Prince a violé moi. Moi na été na Chaba, la nini. Abi on nini. Quand avant comment qui mangi Sayo. Moi nana le canate va loba papa na ye propre botaye alinga violé on mona kapola ye ama vendre pas ko na bon pas meni alinga papa ba ngote à côté la moi na kati chambre to le to yebi ba blo wana mais to loba te on va to yebi ba blo wana to loba te Charlie Prince c'est l'individu Charlie Prince ça nani na mboko yo ngambo individu te ngana muteki na boutique malama journaliste est émission ni ya salaire malonga na fina. Voilà. Est-ce que fali alana pema tout temps ya to la faire moi fali ba préparer kaye physiquement, spirituellement et moralement pour détruire faire rigola. OK. À l'époque il y a quand ça rassure moi si a fait rigola a fait rigola en kende a fait rigola en kende abimina moi ciné rigola a comment
par terre. Par terre. Alors que yango te faire rigolo la sano tongo. Soko moni maman abana ma passe ya faire rigolo oser na osias. Lelo comment mutaba batoko comment na ba blog belé et puis ça peut faire passer. Maman abana na ba zo rapé temps au mutasala mwana na jeune fille wana koma boye c'est fali a sema blog ma peine nzoto. Ah donc c'est que besoin di maquer fali abimana basia. Te abimana basité. Mais Charlie Prince a le bibongo. Mais Charlie Prince yemo abimana ba maman mais Charlie Prince a revivre na moi aussi jeune fille il y a 30 ans. A kokata pour a kokata pas yé femme ba maman basa la raille. Wani adam ça malonga te. Mais à ça la wap. Tango tu pourquoi avant na prendre kwa maman na. Maman na ta mega. Wana mone na malewa. Charlie Prince muteki na boutique. Elvis Yanfou Toso la non pembe. Fait le goal déjà mi tikara déjà na maman ba aza ex na ye avec beaucoup de respect botem so bana ma passe. A mi tikara déjà na Magali Zamoun. Alors moi si na fait le goal boire na nsembo. Voilà. Magali Zamoun anga na lelio apa quoi. Alors moi si na. Selon il y a des informations te. On a repété information ya moi si ya patron na bango fali. Nana erazoya et pas ba na Maurice Ntagitambo pas sele ki binda. Parce ba auto sala ki ndumba ba laisse mibali na bango. Fala na malédiction les monga ki ndumba. OK. Faire attirer aux jamais na moi ça ndumba na vie. Charlie Prince. Yo on a ko violer moi na yo propre. Alors na moi mort ya moi. Ya moi si. Ya kola déjà à l'université. Moi nana ko yo pété ma sola papa bango te. Ami papa bango nga bebisa Kimoseka na ye. Papa le bon ngabe c'est Kimoseka na ye to solana nous. Charlie Prince, toi tu es qui d'abord dans ce pays? Toi. Yo zanani na mboko yo Charlie yo. Les bandits wana sans valeur. Je vais comprendre hein. Tu es qui d'abord dans ce pays monsieur? C'est quoi cette histoire? Vous commencez à blaguer avec les gens comment? Calme-toi d'abord. Frère Gola Rose a jamais mouninga non. Et nyos wana pas c'est ça la pour faire Gola. Ato chodi. Ato musika na ye. Pour faire Gola nga ba hypocrite nga pe bato ba nga profiter na été. La compétence ni nyongo allons permettre na faire Gola. Lelo Charlie Prince a boyi bofinga ba deux fois. Mais a bosani qu'il y a des émissions au Yemoko à Sala. Yemo pe deux fois. Benga batu ba deux fois. Yemo répété fois. Abana go bima na directeur ya programme na bango na chaîne wana. Chaîne wana le ka. TV soki nini ana. Est-ce que bien abonné musique ba bima na kati ya bureau. Ah, na 24 sur wa bon. Na ezaka so ba autant 24. Est-ce qu'il n'y a pas moyen de changer le sujet de la musique? Tu côté na biso mangambo ya Genève. Tu côté ku déjà na ika pour na régler na talisa ba pour na yede bien. Na yebi na camarade maman bango ba fana na ye wana. Est-ce que tu sais que bien à Genève arena non silité? C'est ça, tu côté entre parenthèses ba golo ba limbe ça na zaki moi hein et puis on va violer on a violé moi na ye. C'est fini ça boy. Na biso koka mo na na te quoi. Donc ça monika mo na bilo en tout telemi. Papa boti mo anoza wanga boti et puis na ko violer et puis na. Ya na sens. Et comme ki ndoki. O revioler pe na tolo mo nini. Yo pe awa. Pour ça doubler. Genève arena c'est comme si bien non silité. C'est ba billet to ki na aussi la yango na zo ko yebisa ba gaulois ba gauloise ba mourir la bonne musique ba to ba linga pa perdre. Ba rapidité, ba place c'est combien autant. Voilà. Bon rapidité. Mais je suis c'est dans moi délai donc bon rapidité bon kinde au somma ba billet et ça là vraiment kitoko makasi donc c'est ça. Tellement à monter. Dynastie bobo sana yango to ezala sana on deni. Dynastie ezali. Dynastie c'est comporté kitoko. Et bisanga album mini o ezo peta ko le dynastie. Mais maninga o héritage to bimisa azongi suna na studio. Oh ah oui. Benze monnaie et accroché ta zone ici. Formulaire 17 et Koufa. Dans la minute où il y a un album, on peut le dynastie. Tu côté à la barre, tu côté à la boîte, tu côté à la mission tout au yebi. Album ni ne doit pas le dynastie. OK. N'appelle si Iboula Mbote, bon mouillard qui se respecte. Surtout ni Iboula Oyebi Sayo, héritier à zone studio.
Noé hérité Ibula. Soya faut hérité. Hérité Ibula hérité. Azongi studio, sikozo sane. Est-ce que biso mto tindi musique ne wana te? Ah bon bandaye. Te to bandi ya lo baganete. Ayaka mabe na nini? Il est qui d'abord ça? Ago lukisa partout. Ngako ba jona te to nane makasi. Ah, ye mona gitambo ngape mona gitambo. Ah. Pesu na pratika. Ba mettre ya tambo na bango ba collègue nanga. Donc mais ouais simbe ozalati. To bunda makasi ti muta osoka. Oso so considère sur na gitambo. To bunda makasi. Ayebi petit nde to commissaire na ba prison ba série mort. Pour abomisa na linganga ta bomisa cousin na Charles de combat. Charles. C'est truc tolenge. Ah Charles. Comment on est na parquet? Ah Charles. Ba jana sala wana o ba to bunda makasi ya kokata. To mela ta mai pardon. To landa ta ya fali. Voilà, merci na balende biso sur Congo sur télévision de comprendre que lelo yamfayaki na ende attaque. Aboy lelo kozonga sima. To chité na actualité moko ya maloba sango. Sango lobi disque d'or to disque diamant certifié et pas massa na yo et un disque d'or te. Bon akosi. Sango yebi ma musique ya. Bon pene ba kitana ba terrain pour na vérifier information. Aroko ça dit moni sango Gauthier Sey. Bon cop na bango ya ngwana ko vérifier. Donc Gauthier Sey na article na poto to keba. Akozela ngo ya. Retour na ye makambo za. Mais biso tali biso te azo ata soulier d'or pour ba joueur. Tali biso te. Affaire ezaka ke betande mbande lo la minute yo. Défendre album na yo. Faire à défendre des thèses na ye donc on a examen sous quand on a même pas collé. Aleki. À défendre ngo aleki. Donc ndenge moko fali pe fa défendre ba bloko na ye. Comment fait-il dire mon nom oyembo te live. Après tinda rabato. Oyem tatini Charlie pour sortir médiatique. Isaïe. Yo nga pe na bimisi lisolo wana po bato ba ibe ngo te bato ba ibe ba mukei. La majorité bana gitambo na mo quelques personnes que fallait apporter nan de kwa nana mwana na ngola moni le basuka na bayetu balandi biso ko très bon le basuka ezar que Charlie Prince ngaka violer mwana ye bato ba retenir ngo ba tsana ba retenir nini ke ngaka violer mwana ye mwana ya mwasi avant na pas meme donc ikamwa suka nde mwana donc bato ba retenir likamwa suka yango wana bo bambote na ngana bato tout ba sepe na Elvis ya fubo bo ngaka na batanna simi balé so ye na ndenga système na pe na ye. Parce que il y a parce que comprendre que la personne monte na ba golo tout ba linga ngai maman Sophie na personne monte Queen Madea la reine mère maman Sophie Zouloir Kozi le capitaine de l'équipe mon ami Logique Jones la personne monte numéro de téléphone est plus 743 89 51 81 641 ce que numéro na ngai benga pour le banga malamu so benga pour finga nga munao to kutana donc plus 743 89 51 81 641. Somme coucou le nécessaire, monter ma maman et mes coups. Bon, comprendre dans cette émission qui est côté pour niveau ya show au Elvis, c'est qui n'a pas moi na ça autre mais à quitter. Tout le temps, allez, ciao.